Quand il faut s'abonner massivement na Coach Magali la star, chaîne na biso na bino vraiment base, on est ensemble. To lela bino fort. Vraiment quand na zongeli bo s'abonner na Coach Magali la star, chaîne na biso na bino vraiment on est ensemble, to lela bino fort. Kitokos, bo like wana bo nyata do. Zemi na lombango. Napamboli bino na nkombo na Nzambe. Ngai ndeko na bino, naye kopresente bino bakisi oyo ezoya kosunga mabota ebele. Mama, ozokoka kozwa zemi te, oza na bakisi te, bamyomes, bafibromes, makili ekima oyo ekozonga, ezochauffe matrice e bainfection ya makasi nyonso wana ekonettoyer. Tozoteka partout. Toza mpe na batie mpe na bapapa bana pama mabota, bamai na bango eza malamu te mpona kotia mama zemi oyo ekoya kobotisa mama taka e papa umela te na misala. Papa na mama, batia bopikiliki ezali. Tosuki wana te, toza na bate ya kokonda, okoperdre bakilo na lombango. Toza mpe na bagélules oyo ye kocorriger, ezolongola banduta, ezolongola banoir na nzoto, ezosala te na yo ozala éclatant, uniforme. Toza nango. Tozali mpe mwa mama mosusu na misala, papa na mama, bomwasi eza polele makasi, bagazi liboso, tozosunga oyo ekokomisa yango mokie kitoko gu papa sepela. Tobongisa mabaya na biso na bonzambe, tokombina yango. Biloko na biso eza 100 naturel, okotémoigne olingi. Dès que vous voyez là, j'ai des preuves à l'appui. En tout cas, j'ai souffert pour des problèmes de conception. J'ai pris des tisanes, je suis allée voir plusieurs médecins. Ça marchait pas. Et c'est ma tante qui est en RDC qui avait acheté des thés pour moi, des produits de Madame Bijou. Je vous dis, ça n'a même pas fait un mois. Je n'ai même pas fini le carton des thés, des produits qu'on avait achetés. Tellement que j'en avais Quand il faut s'abonner massivement na Coach Magali la star, chaîne na biso na bino vraiment base, on est ensemble. To lela bino fort. Vraiment quand na zongeli bo s'abonner na Coach Magali la star, chaîne na biso na bino vraiment on est ensemble, to lela bino fort. Balanzi ya biso nyonso tu ya Coach Magali lo mama la star, kana esa bino la papa ya alela bino ya trop. Nasenga toujours kolo apambola bino nyonso bato bolandaka nga. Merci na kolo eso abateli nga na bino. Merci na ye moko Coach Magali lo mama la star. Donc tolela ya trop, moto osala mpo mosala esalama. Merci na la patrona Lora Lubu. Eleka nde toesaya bino bopartageaka bavideo. Ntango bopartage bavideo, esalaka biso bie, botondaka na bacœur parce que tosala bino mosala oyo bozosepela nango. Elo toyamona sujet moko bwa moke tosolola, eza kaka par rapport bamakambo etali makambo ya bolingo, bamakambo basemeki. Nde lelo tokomoko basemeki culture quoi. Yango lelo tovandeli awa, tosolongo, tosolongo na Mimiche. Ye wana topanzaka ne teke, nalingaka tokopanza ne teke mpo ye apanza yango déjà bien. Nazoyambe déjà. Bonjour Mimiche. Bonjour. Boni santé? Santé bien. Mimiche, nayaki topanzaka teke par rapport makambo yango nde basemeki kinche kwa bamango ndenge eza koréunir. Mais wana tokobanda na okoto tondo omona lelo bato misusu mwa tilo mpe mwa misusu age epusa bato misusu ato banga funa bala na kaka mondele, nga funa bala na. Est ce que ezaka obligatoire motu fo abala kaka mondele? Mpo tondo mwa bato ebeyeka opréféra bala mondele, nayebi te so ezalaki po ani. Bon, eza nango obligatoire te. Bon, bato mosusu eza ke non, ndenge abotamaki anda olobaki ngai soki nakoli nabali na obalaka mondele. Eya na bato mosusu mpe balobaka ngai so nabali na obalanga mpe mondele te. Donc eza selon motu na motu. Eya na motu mosusu ndenge alobaki, parce que balobi ke oyo nde tooloba yango nde esalamaka. Ye aloba esalama, ena motu mosusu mpe aloba esalama mpe te. Ozomona, ye alobaki akobala mondele, abali mpe mondele. Ena motu mosusu abala mondele, abali mpe mondele te. Donc ça dépend kaka nde ezalaka. Mais bato mosusu balobi ke ebele baza mosusu baboya kobala mondele parce que mpona batalaka bacomportement na biso baafricain eza trop bizarre par rapport ke omona e mosusu semeki balingaka basemeki te, koniokola basemeki. Yango mosusu esala motu mosusu abi te so nabali na nga mondele. Omonake comportement ya mondele eza bien, baafricain ke o famille ayaka na bandako akipaka bamakambo wana, bamakambo etali makambo babolingo ya bato ezalaka te, mais eza trop na banoir. Bon, omoni biso baafricain toa babantu, biso baafricain toa babantu. Mindele bango na mentalité na bango mindele, biso toa baafricain, toa babantu. Ozomona, biso toa na nini na biso, bamindele mpe bana mamu na bango. Bon, eza nango te ke bamindele nyonso. Okuta mpe na mondele ya malamu, okuta mpe na mondele ya mabe. Ozomona, bon, na ndenge kote na biso okuta mpe na famille moko ya bien, okuta mpe na famille moko ya mabe. Omona, okokuta na famille moko ya bien, bayambi yo mpe bien, bayambi yo mpe bien. Ndeko na bango so alingi buzo, ameki kaka buzoba boye, batelemeli ye. Eya na famille mosusu, ndeko na bango so asali buzoba, donc baondima buzoba ndeko na bango makasi, ata okabelaka basemeki wana, ata osalaka nyonso, donc ndeko na bango ana droit osala buzoba, yo kooloba te. Donc eza bongo te. Balobi eloko olingi basala oyo te, kosala mpe moninga te. Oyo ozosala wana aza ndeko no mwasi, mpo aza mwasi ya ndeko na yo. Mais soki totali mpe par rapport, aza mpe ndeko na mwasi. Yo osala ndeko na mwasi mabe, place yo kokende okutana mpe kaka na mabe, mpo okutana na moto ya yambo kitoko te. Babi nyonso to tosalaka efutamaka anasi. Mais ata boso bayeba makambo wana mingi, eza mingi bana basi bato bazolinga, baolinga basi ya bandeko na bango te, kopesa bango mpasi kua. Mpo ya mibali kutu tomonaka bakipana na bango mpenza te. Omona ya mobali ya mosusu ndeko nazwi mwasi etali ete aza mpenza kuna te. Mais mingimingi tomonaka basi bato bakipaka yango, basi bato bakipaka yango. Yango lelo tomona mpe esalaki bamabala mosusu ezovanda mpenza bien te. Nde tokomona omona mosusu, omona bandeko mosusu ya basi baolinga kosalela ndeko na bango ya mobali choix. Est ce que eza normal? Bon, omoni bamakambo wana mingi, oyo balobaka ke ndeko ya mwasi aokipe mama ndeko na ya mobali. Bon, nayebi te, baa mpe basi, baa mpe basi baolinga mpe mibali. Tomona na bafamille mosusu ti ndeko na bino avoyage, akenda, akenda mpe asala foyer na ye, mpo aza foyer na ye na mwasi na bana na ye. Mais bino botika na nsima awa, bobota, bobota, charge wana nyonso to botikela yango ndeko na bino mobali. Ndeko na bino mobali akipa bana na bino, ndeko na bino mobali akipa makambo na bino nyonso ya kolia, ya maladi, banini. Mais tandis que bana wana bobote, bobotelaka yango mpe na mobali. Ozomona boboteka na mobali bosiko, mibali na bino oyo babotisa bino bazala wapi? Mpo kaka ya na bino, ya na bino, ya na bino. Yango babenga yango esprit de servitude. Donc ye batia ye molimo ya servitude. Donc ye ko na ye akoosala elo te, ata bana na ye akosalisa bango te. Donc eza bagenre, eza kaka na genre ya mibali mosusu aza ke aza lokola tobenga bango lokola balikunzi bongo ti ke famille etalelaka ye. Akenda e mosusu azwa, mais famille lelo ekomi otalela ye, mais ekomi na batama boye ke famille wana ezolinga su mwasi ne te. Bon, eza balikunzi te. Bamosusu mpe babotamaka ye, mosusu babotami na bango 10, ye mosusu babotami 8, ye mosusu 5e aye ozwa vie, bapesi ye kodia, babenga yango kodia, kodia. Quand est bo s'abonner massivement na Coach Magali la Star, chaîne na biso na bino vraiment base, on est ensemble, tolela bino fort. Vraiment quand nazongeli, bo s'abonner na Coach Magali la Star, chaîne na biso na bino, vraiment on est ensemble, tolela bino fort. Kitokos, bo like wana, bo nyata. Zemi na lombango, napamboli bino na komona Nzambe. Ngai ndeko na bino naye kopresente bino bakisi oyo ezoya kosunga mabota ebele. Mama ozokoka kozwa zemi te, oza na bakisi te, bamyome, bafibrome, makili ekima oyo ekozonga, ezochauffe matrice e bainfection ya makasi nyonso wana ekonettoye. Tozoteka partout. Toza mpe na batie mpe na bapapa bana pama mabota, bamai na bango eza malamu te mpona kotia mama zemi oyo ekoya kobotisa mama taka e papa umela te na misala. Papa na mama batia bopikiliki ezali. Tosuki wana te, toza na bate ya kokonda, okoperdre bakilo na lombango. Toza mpe na bagelile oyo ye kocorriger, ezolongola banduta, ezolongola banoir na nzoto, ezosala te na yo ozala éclatant, uniforme. Toza nango. Tozali mpe mwa mama mosusu na misala papa na mama bomwasi eza polele makasi, bagazi liboso, tozosunga oyo ekokomisa yango mokie kitoko gu papa sepela. Tobongisa mabaya na biso na bonzambe, tokombina yango. Biloko na biso eza 100 naturel, okotémoigne olingi. Dès que vous voyez là, j'ai des preuves à l'appui. En tout cas, j'ai souffert pour des problèmes de conception. J'ai pris des tisanes, je suis allée voir plusieurs médecins. Ça marchait pas. Et c'est ma tante qui est en RDC qui avait acheté des thés pour moi, des produits de Madame Bijou. Je vous dis, ça n'a même pas fait un mois. Je n'ai même pas fini le carton des thés, des produits qu'on avait achetés. Tellement que j'en avais Quand est bo s'abonner massivement na Coach Magali la Star, chaîne na biso na bino, vraiment base, on est ensemble, tolela bino fort. Vraiment quand nazongeli bo Mais kodia nga eza bazombo te. Ezala bakongo, kasi bazombo ti eza kodia nyonso bapesi yo kodia wana. Donc yo fo sunga famille, bana na yo kutu kosunga bango te, yo famille kaka, banièce, baneveux, bandeko no ya basi. Donc yo fo sunga famille mobimba, bana oyo baa na mboka. So meko sango te, balie yo. So meko sango te, balie yo. So meko sango te, balie yo. Donc yo basala yo kaka, bapesa yo kodia, kodia famille, mpona kaka yo sungaka famille. Yo moko osala elo te. Donc bon, enfin batiango kaka eza ke obala te, tobalaka na kati ya famille. Nde tomonaka bakongo mosusu babenga yango bakitudi, obalaka na kati ya famille mpo mwasi moko te aza osupporte yango. Ocomprendre wana eza kwa bovivre lokola libala bombanda. Mpo na bandeko nyonso ya mobali, bandeko nyonso ya basi batalelaka mobali, bino nyonso boodépendre lokola na poche moko, ekomi lokola deyaki bombanda, bozala na kimia te. Bon, mingimingi esalama mingimingi babalana entre famille, donc babenga yango kintsudi. Nde olobi wana, mingi esalama. Mais soki obali na kintsudi te, yebake mobali wana azali dai na mwasi ne na mboka, bazwela ye na kintsudi. Soki obali, osala boye, osala boye, bakoboma yo mpe kutu. Yango ezalaki okomomona basemeki bakomoni yo kolo, peut-être yo comprendre te, omonaka ke balingi yo te. Oui, omona basemeki baoniokola oyo nyonso, tosala mabe oyo nyonso, tosala ata osali bango malamu, bamonaka mabe. Mpo ani bazwela bango daya, bayela ndeko na bango daya moba mwasi na mboka kincuidi, ndeko na ye babaleli ye, ata abali ye te, abali mwasi mosusu aza na Kisasa awa. Makincuidi wana aza na mboka, yebaki okozala à l'aise te na kati ya ndako wana, ozala à l'aise te. Donc kincuidi wana ezokomande, eya mosika, me ekomande, ekomande ti kincuidi wana ekoya. Kincuidi wana ntango eye, libala na yo esili, kincuidi wana nde akoti. Ezala bongo, kincuidi wana nde akoti. Kincuidi yango mpe akotaka vraiment, akoti mpa na kati ya ndako aye ovanda mpe ya mwasi nde azalaka normal. Oh, kincuidi akoti, babalaki ye ti aye libala, ti akoti, abali, aboti bana, ti afai na mobali, ti bokasi ezala ndeni, ezala bongo. Mwasi ezala na ndenge baesprit mabe, lokwa eza kwa bafemme de nuit. Eza bafemme de nuit te, eza coutume, coutume na bango. Alors sikoyo bato bango osambela, bacoutume wana ezala asu te, bato bango okoma osambela yango. Naopesa conseil na basemeki: basemeki, botika bandeko na bino mibali à l'aise, botika bango basala bachoix na bango. Eza teke ndeko ya mobali so alingi mwasi moko boye, yo komi kocombattre mwasi wana, ezalaka te, mpo yo jamais kobima na ye soki oyaka mari de nuit na ye. Semeki, yo oza mari de nuit ya ndeko na yo, mpo ezalaka te. Mwasi ya ndeko na yo, yo kekota na ye, azala mabe, azala malamu, ya ndeko no mobali moto alingaki ye, ndeko no mobali moto alingaki yo, okota yango te. Babi oyo ozosala moninga yo mpe baosala yango. Yango na opesa ebele, na obeta mpe se te na baoyo baza na bapays étranger. Bapays étranger, basemeki baa bato te. Omoi basemeki baya nzela nsima, esila solo te. Semeki ata okabeli ye nyonso, ondima ne yo te. Ata opesi ye nyonso, ondima yo te, aotikala ondima ata mokolo moko te. Donc semeki, faut memelaki na rythme ya kaisala, ya kaisala, ya Nzambe, ya Nzambe. Soki aye na ndako, fufu eza, opesi ye fufu, transport mpe eza, opesi ye mpe transport, asili nzela ke olata semeki na nzoto, kolata ye te, mpo mokolo obeta obor, ondima te ke ye moto abetaki obor. Okoma koexpliquer ngo bato: omoni semeki na nga oyo, nasala ye nyonso, nasala ye boye, nasala ye boye, ta makambo asalanga. Ekomi déjà trop tard. Ozomona, ata oza mobali na yo na poto, na wana oloba, na opesa mingi conseil mingi, et surtout na bamama basi ya poto. Mobali soki aye Kisasa awa, yo kotia motema teke e nazala na semeki na yo mokuna e semeki na nga alinganga makasi, abundelanga, akosa o akoso makasi, akoso. Mpo ndeko na mobali so aye Kisasa awa, aolinga mwasi mpe mwasi yango aolinga ye, aoyeba ye. Ozomona, mosu mpe kozala na nzela na ye, mosu mpe kozala camarade na ye, apesi ye ya na bango. Olanda, bopesaka confiance na basemeki te. Basemeki baa bambele minu mibale. Ozomona, basemeki baa bato te, bopesaka confiance na basemeki te. Mingi mpe tokomomona miso mwa mobali moko baza po te, me bandeko ne aisi bakangeli ya misu na avenue 10. Bato mosusu basalelaki mpe kimbanda, mamonene bango te, babundaka awa, baswana, bakenda kotika daya biloko pa bango. Est ce que makambo wana eza vraiment normal? Bolingi ndeko na bino? Makambo ya bango, baza bato ya lokoso. Basemeki baa lokoso, bato ya profit, baa lokoso. Semeki ato yango na oloba bino, semeki atopesa ye nyonso, aotrahir yoka, mpo oza ndeko na ye te, mpo oza ndeko na ye, yo oza ndeko na ye te, ndeko na ye nde mobali na ye, yo oza ndeko na ye te. Akoya na akangi baba mobimba, basi, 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 basi. Ozomona, akoya basi omo ya e petit na alukelanga mba masta no moko, namona masta no moko boye na sepe na luka. Oh, ye aoboya te, abi e camarade na nga na e azala ne disponible, aza mwasi kitoko, apesi ye camarade na ye. Ozomona, yo na poto kuna oyebi te, nzoka nde abeta de eloko wana. Ozomona, mpo ye na ndeko na ye baokabwana te, ye na ndeko na mobali baokabwana te, malgré to apesi ndeko na ye mwasi, ye na ndeko na ye baokabwana te. Sikoyo yo na ye yango basemeke, faut kozala bao distance, pesa ye 500 mètre mosika, pesa ye 500 mètre, kokote na nzoto te. Mais soki osali bongo, mwa bapanzi osango na famille, mwasi ana kuta bala impoli, abangaka bato te, akabaka te. Ku ndima babengo impoli, ndima babengo ke okabaka te, ke ozokaba baomona ozoba, ozopesa bango baomona ozoba. Ndima na oke ko ngai ko nazalaka na motema mabe, nga kutu ko nde naza boye nakabaka te biloko na ngai na prefere nake pesa ngo na orphelinat ke napesa bino ba traite basemiseme ka traite kolatela nzoto te lokola sonzo keba. Hey, baza ba traite, baza bato te. Ata olie na oseki na ye akotrahir yo kaka. Bozwa mayele. Nde bapesaka bato ya soki ozwi ndeko na mobali oponeli ye mwasi sikoyo neti kaka nde tolobaki kini na biso yango esebeba, kini esebeba, kini eza ya kopola ya bien, baza su mingi te, maladi ekoma ntina bana mikie. Sikoyo soki ke ndeko naki otombe na eloko moko boye ya mabe, nayebi te soki ndeko yango akokoloba nini, explication nini oyo yo okopesa na famille. Omoni, omoni ndeko akopesa mpe ndeko na ya mobali, mpo tomona lisalama mwasi moko basabebani kala, apesi ndeko na ye ayebaka te, ndeko na abimi na ye. Eza na mibali mosusu tomona balingana yango mpe bapréservatif te, mibali mosusu balinga préservatif parce que mwasi wana oyebi ye te, oyebi eta dame na ye te, koma yo kobima na ye ka bongo sans préservatif. Folata toujours préservatif. Bamaladi ana kisasa eza ebele, ozomona bamaladi eza kisasa ebele, bamicrobe, ozomona bamicrobe, basida wana ya maladi. Yo obima na mwasi asatiselaki yo bor na kati, okangami, okomi no kizengi na ye, oyoka te, ozomona mso moko mpe likolo nango mso aza nde mpe na makambo mosusu asalaka, basemeki bayeba déjà ke mso aza mpe na mibali nde mosusu, mais tellement bamonaki aza na mbongo, bango intérêt na bango baotaka mbongo wana. Nayebi te so conseil nini okoloba ya bandeko na biso ya basi, surtout bato basala bongo 100 ezaka ya basi. E encore mibali na bango mpe ya kuna ya poto, bango balingaka mwasi so ana je koto, so ana je koto, ana makambo nde koto, ana baterrasse na ye, ana baboutique na ye wana mpe amikotisi na basemeki, bamikotisi babi e semeki na biso oyo azala na mbongo, biso so toke kuna apesa biso, akabela biso makasi, problème so eza na famille na biso asalaka bona boye. Yaya, ndima na yo ke bamona ozoba, omoni semeki oyo azosala wana, bamona ezoba moko. Mpo nga na nde na mobali, nalala na mobali, nalamuka na mobali, nayebi mamba mobali nyonso. Yo sikoyo osani, yo sikoyo osani, osala eloko te, mpo nga nde mobali abalanga nyonso, makambo nyonso mpa na nga likolo namona kaka première dame nguli. Omona bino nde bosala erreur, basemeki balokoso, bokelia biloko ya moninga, boke kosa moninga, tandis que boyebi keli ya na bino aza nde na mwasi na poto ekitoko te. Basemeki binsekwa, bolata semeki na nzoto te. Semeki so alobi alingako makasi ko akosaka yo, semeki so alingako makasi akosaka yo. Koma yo ndeko na mobali ana voyage, yo nyonso ekomaka ndeko na yo, oboti bana yo ka ndeko na yo asalisaka bana na yo, asalisaka mpe na yo bana oyo baboti ka ndeko na yo wana asalisaka. Sikoyo nga mwasi ne so nalobi nabimi mabe, ebo mibali oyo babotaka bino bazala wapi? Mibali oyo babotaka bino bazala wapi mpo bazwa bacharge na bango, mpo bazwa bacharge oyo mpe likolo nango? Mobali oyo soki akufi kaka, basemeka no bakomi kocombattre bana ya na bango oyo atiki, bakomi kocombattre. Batele bakomo préféré na bango mbangu bake na mariage. Bakomi kocombattre na babie ya ya na bango atiki, bakomi kolandela yango. Omona famille ekabwani, famille ekabwana bongo. Yango wana semeki pesa 500 mètre mosika, asengi mpe eloko ko obi na opeso te na nango te. Ah, wana sikoyo koyi aolingo makasi so banzi okabele, amona okizenga ta kizengi ya mwasi ya na biso. Ata so nabengi ye na 10 heures, na 11 heures nazwi code, so nasengi ye boye, ezala na otie lokoli, so nasengi otie lokoli. Bolengaka bango nini? Mpo mobali no moto alingaki yo, bolengaka bango nini? Bayebi te, babasi lokola bino, bolengaka bango mpo bolengaka bango te, bandoki banco. Est ce que ezalaka normal, obligatoire kaka ke so ndeko na yo alakisi yo mwasi, il faut kaka neti bajaka basemiki oyo bazalaka ye mosu amoni olati elamba boye, kabelaka chemise oyo, e kabelaka bracelet oyo, olati montre bien, est ce que ezalaka obligatoire fois pia? Eza nango obligatoire. Ngai na opesa yo te, na opesa yo te, ngai na opesa yo te. Osenga ngai eloko na nga, na opesa yo te. Nake epesa yo so napesi yo elamba nanga bonso, okende opa bato mosusu oswati mbanda, mpo bino boyeba basa baya na bino, okende opa mbanda basenga mabe. Na opesa te, ata esika na opesa te, mpo ondimanga te, otika ondimanga te, donc na opesa yo te. Omona eloko wana na opesa opa motu mosusu, omona opa motu mosusu, me yo na opesa te. Basemeki binsekwa. Ah oui, déjà kami nde tolingi toshite deya na émission ya biso mimishi. Bongo oloba nini mpona bamibali oyo eza ke mosu okutana na mwasi no moko ya bien, ovivra na mwasi no ya bien, mais famille na yo mosusu esenga mwasi ana to mwasi ana boyi, bakosela bamakambo, fille oyo aza na etamboli mabe, fille oyo aza ndumba, fille oyo aza bo boyo, mpo ozwi mokano, mokano opréféré otika mwasi ana, osi oto omona mwasi ana ya mabe te, aza mabe moko te. Est ce que ozaka obligé oyokaka liloba famille na yo so baponeli yo mwasi, to yo mpo kosala choix na yo na ndenge na moko obi te, nasala choix na nga moko? Oyo mibala babolole ti, mibala babolole. Koma oyo kozala na mwasi na yo, bandeko no batelemela yo, baloba te mwasi wana te, mwasi wana te. Oyo mibala babolole, mibala babolole. Yo oyoka bango mpwani? Oyoka bango mpo yo oboya na mwasi no mpona nini? Basemeki balobi, basemeki balobi mpe so otali majorité basemeki bazala bango mpe bien te, babana na bango mpe te, bana bango kati lelo chez les parents bakoma kocontrôler bamambo ya bato na quartier. Kutu bapesa bango bakombo kasi bapesa bango bakombo, bazala bien te. Yo telemela ya na yo te, mwasi wana te, tolingi mwasi wana te, tolingi mwasi. Opesa nani? Ma Maria, opesa mwasi wango nani? Anuarite opesa nani? Mpo yo mokutu na oza na exemplaire to amutu mabe yango na obala te, ochange mibali 100 fois yango na obala te. Sikoyo olingi nini? Okota na vie ya na yo, okombattre biso, ozwa moto, moto okoka te, moto ezikisa yo. Abi bien mimi, tokomi koshite biso mwa liloba no suki eza nini? Liloba yanga suka na oloba, bamama oyo, basi oyo bazala na basemeki, bolataka bango na banzoto na bino te. Semeki aya semeki kinsekwa, semeki kinsekwa, bolata bango na nzoto te. Eza semeki ya ndima ya mutu te, bolata bango na nzoto te. Conseil napesa bino kaka yango wana. Nasepeli, bozala bien. Merci na koli oyo abateli ngai na bino. Merci na ye moko coach Magali Lomama la star. Donc tolela ya trop moto osala mpo mosala esalama. Merci na la patrona Lora Lugu. Eleka nde toesaya bino bopartageaka bavideo. Ntango bopartage bavideo, esalaka biso bie, botondaka na bacœur parce que tosala bino mosala oyo bozosepela nango. Quand efingi, bosabonner massivement na coach Magali la star, chaîne na biso na bino. Vraiment base, on est ensemble, tolela bino fort. Vraiment kani nazongeli, bosabonner na coach Magali la star, chaîne na biso na bino. Vraiment, on est ensemble, tolelaka bino fort. Kitokos, bolaike wana, bonyata do. Zemi na lombango. Napamboli bino na nkombo na Nzambe. Ngai ndeko na bino naye koprésenter bino bakisi oyo ezoya kosunga mabota ebele. Mama ozokoka kozwa zemi te, oza na bakisi te, bamyomes, bafibromes, makili ekima oyo ekozonga, ezochauffe matrice e bainfection ya makasi nyonso wana ekonettoyer. Tozoteka partout. Toza mpe na batie mpe na bapapa bana pama mabota, bamai na bango eza malamu te mpona kotia mama zemi oyo ekoya kobotisa mama taka e papa umela te na misala. Papa na mama batia bopikiliki ezali. Tosuki wana te, toza na bate ya kokonda, okoperdre bakilo na lombango. Toza mpe na bagélules oyo ye kocorriger, ezolongola banduta, ezolongola banoir na nzoto, ezosala te na yo ozala éclatant, uniforme. Toza nango. Tozali mpe mwa mama mosusu na misala, papa na mama bomwasi eza polele makasi, bagazi liboso, tozosunga oyo ekokomisa yango mokie kitoko gu papa sepela. Tobongisa mabaya na biso na bonzambe, tokombina yango. Biloko na biso eza 100 naturel, okotémoigne olingi. Dès que vous voyez là, j'ai des preuves à l'appui. En tout cas, j'ai souffert pour des problèmes de conception. J'ai pris des tisanes, je suis allée voir plusieurs médecins. Ça marchait pas. Et c'est ma tante qui est en RDC qui avait acheté des thés pour moi, des produits de Madame Bijou. Je vous dis, ça n'a même pas fait un mois. Je n'ai même pas fini le carton des thés, des produits qu'on avait achetés. Tellement que j'en avais Quand efingi, bosabonner massivement na coach Magali la star, chaîne na biso na bino. Vraiment base, on est ensemble, tolela bino fort. Vraiment kani nazongeli, bosabonner na coach Magali la star, chaîne na biso na bino. Vraiment, on est ensemble, tolelaka bino fort. Kitokos, bolaike wana, bonyata.